Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote mingi na bina nyosu tuba ebolinga mama ili ya nitu. Na pesi mino ba mbote, ba ebwe, ma vimpi, muko wazima, eske vous allez bien. Boni bino ba ndeko na nga boni sante, eske boza malamu. Wabino mami ili ya nitu sava, tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe ya mawazo batela, kimia ezali, et vous de votre côté c'est comment? Eske bolamu ki malamu? Nde na lobaka toujours ke, kolala kolamuka ezali habitude. Tam to lala ka, toye baka teke, soki to kolamuka. Men nzambe kanda, sala kabiso ngulu soka sepeli azungisi ba musu na bomoi soka sepeli azwi pe bana na ye mususu parce que mutu na mutu abotama mukolo na ye mutu na mutu pe akozonga na mabele pe kaka obe na mukolo na ye me ezaka ka eloko moko ezaka exception ezaka ke mapasa babotama mukolo moko me mukolo bazonga ka pa ya nzambe bazonga mukolo moko te mutu na mutu azonga ka na mukolo na ye me mapasa botama mukolo moko me tangu liwe yaka ezoka mutu na mutu na tangu na ye lelo tozali na esengo pe ma na koloba esengo na mawesangani. Pourquoi? Parce que Bible elobi na biso ete na circonstance nyonso tout okumisa Nzambe nyonso kokomelaka biso na mokili ezala ya mabe ezala ya malamu tolobaka Nzambe merci parce que Bible pe elobi na biso ke tout ce que Dieu fait bon. Tout ce que Dieu fait est bon. Nous sommes en train de faire ça. Et ça, c'est malam. Et ça, c'est situation où nous sommes acceptés. Ah, nous sommes pour la nini, comme l'inga. Ah, nous sommes pour la nini, boy. Tu as rappelé la question, mon sou, tu se poses la question, mais la question, tu se poses la question. À toi qui n'as pas la Bible, tu as rappelé la réponse à la question. Na yote. Donc, il y a un babi qui est dans la circonstance, il y a un zambé. Je vais vous présenter nos condoléances dans la nation abisso congolaise, surtout dans la famille biologique, qui a des coquins et qui sont dans le combo ya Lambio, ils ont comme on est à Seine, mais comme on est à Lambert Moke. Ndeko Lambio, Lambio, très qui bisso, depuis hier, le 19 mai, à quoi fait depuis lobby le 18 mai. Na tongo ngana la muki kabo e telefone la musa kinga ya fule lukisu mutabenga kinga le president chinois le boss abenga kinga tongo tongo penza abenga singa mamun mamun nana sango awa na wiki ke lambio lambio akufi na tana mpanzi na bi ah ngabi ah muna mwe de maria zo lala mwena la musa ena pese sango eza tefona nuna verfie na zile ki mwa ere pusani muke bwe binga na mutabatu eh? Bwe binga na kapina mutu na kati abatu mala moko na bingi nde kwa mosi mami lela na bingi mami lela na zuye ye mwa bie abi elian ubenga po na sango oh yuki ngabisi na zuye sango matanga ke lambe lambe akufi abi a elian itika lambe lambe akufi ngabi mami abena ki bendeni abi a nde kuna nga lambe lambe tozaki ne dimanche abi dimanche na karibu variété aleka kite mais a peu singa liste na ya mabanga abi mabanga na nga yango yo betela nga mabanga na bobike labia ki mutama mabanga mabanga na nga yango yo betela nga mabanga na nga tozala ki ne dimanche en bonne santé azala ki bien to sisi karibu to koti na bureau na nga to vandi wana bureau mami lela na RTMC to koti na bureau to vandi bo depuis to kabona ki dimanche to sololi te na kutala kana to mwa lelo telephone ezola na nga ke lambio lambio akufi eliane na moni na maladi te na moni santé donc akufi ona bika ke Bible bina circonstance nyo soto sa nini tokumisaka Nzambe. Alors pour un respect na ye ya ndeko lambio lambio moi une minute de silence ninga to mesana ko sala ngo Bible bina biso respecter les morts. Mutata kufuba respecter ka ye. Moi une minute de silence pour na mémoire ya ndeko na biso o ya tiki biso na kombo ya lambio lambio. Moli mona ye epe mana kimia ndenge to mona ka ba musicien bazo yemba après bazo bina tozo mona ba danseuse bazo bina et tout bazaka na bato balexa ka bango danse la biola bazaki ki chorégraphe azaki mutu a bane kolexa danse azaki mutu o epe aya ba potoka po na musala ne ya danse moli mona epe mana kimia to kota sko na kati ya lisolo to solo la lisolo to solo la lelo bino moko boyebi ki ato zaka ne msele bisa propre nous pour le mariage ce qui pour lingi ko mona la biola bino ba ne ko lo baninga ba ne ko sexa ninga azala ki pe ke ne ko tala na ilene ni tu tv na travail na bato bele so ki na ilene ni tu tv ezala ki na periode ya kuru tangu papa wemba kufa kia tika kibiso loko la ngana kenda kukunda papa wemba toza kina lambio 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 tosala kina epe emission de Vast St. James Halls ya mupa o mukonzi donc toza kiwana toza kina emission place wana
na Saint James wana na mupanza Saint James to travail ki ni wana donc soko za posa ko mona ko tala okoza ah oyoki kaka eh lamba ko sona ko tina chaîne lambe lambe yango nani ko kende ko tala ko mona emission za wana oyo mamili ya nitu asekina lambe lambe nde ko soza mbano ali boso ko tina chaîne oyo na ko senga na o s'abonner na Eliane Nitu TV o s'abonner soko sis ko s'abonner activer cloche de notification pour que vous soyez notifié à chaque fois que mission mususi ya sika eko kota na kati ya chaîne biso tozo solo la mbangu mikolo tozeki na masolo mingi ya makambo etali mabala na makambo etali kilibala likambo sala ki mariage ya ndeko oya tiki kimosi na poto akiko bala na kongo ndeko oto bingi na kombo ya beauté image akende ko bala ndeko coquette sikonde na lobaka tozu ke soki mu totali emission o sepeli kocha commentaire we kocha commentaire soko muni ko kokiko benga nga mama ile ya nitu numero na ngeza 06 15 31 69 90 soko oliko benga nga obenginga eza peka même numéro ya WhatsApp soko oliko tika na commentaire ou tika na commentaire de temps en temps na tanga commentaire soko mon commentaire intéressé nga na yeko yipsa bino soko intéressé nga te pouf soko eza ya mafinga na bloke yon bala moko soko yeka na commentaire mafinga de suite blokis je te bloque alors na tel commentaire moko na de komo alo baki ki ah maman nitu l'amour n'a pas d'âge bolingo ki para acheter na bi oui c'est vrai bolingo ki para acheter. Mais avant ton wetana, na zui jeune homme a bengi ngai. Abi na maman eli anitu. Merci mingi na ba emission na yo salaka. Maman ba emission na prescription 1 plus. En tout cas ma vraiment la vanda bosso na vandi air moko boye calmement na bina tala nanu maman nitu. Au moins na tali ol ba pesa makambo mutu ya ya bien na sepela ba vraiment kota na ba emission na yo. Mais likambo ya age oza na kati ya bolingo maman eli anitu ezel ka moko foko sani ni. Il faut koko lobe la tambo kolobe le ko changer te mais faut koloba ka makambu ya age na kati ya bolingo mama biso to aba jeune wana jeune ka somta zo ibisanga abi mama nitu biso to za ba jeune eloko oye sa ka biso ba jeune to ke ndoko bi mana ba sœur ba si ba koli ko le ka biso ezala ka mingi mingi mama biso moko bana mibali to za na courage ona te ke neki ne pas sœur moko boye na ke ndoko linga ye a sœur na sepe na yo ko mama si nanga non mingi mingi ba sem twa sa ba première pas au moins na yo za na yo wana ser moko amunyo a craquer yo donde to bimaka bonde na bindenge ba bima nde to bimaka o kemela mo kopo peu importe place abi même na ta château rouge mona to zo le ka na o ka boy ser mo ba finyo ka miss donc o finyo ka miss o benda pembe na ye o zo ba numéro de téléphone mala moko makambo e bandi masolo ya papa na mama pe e bandi mingi mingi za ka ba sœur ba monde ba banda ka biso ba jeune wa bi bon abi oui la plupart parce que toza quand même ba bantu biso ba bantu toza quand même na respect et lokoba bengi respect toza la kanango mais tant que comme akakeo ozomo na mo mwasi o déjà aza yaya mobali azaleki abi mingi mingi biso baleki ndeto kwenda kubanda bangote bango ba yaya nde bayaka ver biso baleki koloba ke l'amour n'a pas d'âge na mamie elia nitu abiye patanga commentaire abi na moni pe na commentaire mutabi o l'amour n'a pas d'âge bolingo ki parate koloba l'amour n'a pas d'âge wana eza kandeke mobali alinga mwasi aza na se na ye mais ce qui est commis déjà que mwasi azolinga mobali aza na se wana l'amour à l'âge wana l'amour zo compter comme na âge albi mamelian toza na ba ser wana soko lingi ser ba ser na ba linga kana model moko soko lingi yo mama nitu so aza na compte en banque mbongo no se aussi la ye albi ba ser wana ba za na bolingo ba lengela ka ba jeune homme balinga la ba jeune garçon po azo banga ke ce qui jeune garçon a ticking a tikiye ye a kozo mobali age na yete il faut za na ba jeune azo banga ke jeune garçon pa ke no ba sa age na yete alors ezaka lelo e bisi kona na besoin 500 a pesio na na besoin 300 a pesio donc ezaka bolingo moko te ke bolingo ezaka penza to za na dia pa zo moko te na zo e bisa yo mama na noko yo mo lobi na na za noko bo bika ba jeune na biso ne ba ba ke anga na noko ha maman tu connais ça dans un noko biso ba jeune tant tu ngaka ba so baza mikolo na biso mingi mingi ba so na ni basaka première pas ba onde ba ko ngaka ba jeune ba koma mi bali na bango abiza ka ndeng man siko ba si wana mikolo ba lengela ka mibali o baza moins âgé ba si wana mikolo ba lengela ka bazala ka wana pe atay bi ko za na chéri na yo moko boye akangika amisu pona nini po otika yete
Oti ka ete boza la nae kaka. Boza ga ki mwosi na mobali. Yangwe sala ke mwana ba jen. Ba abuza ka mwana mkena sans ke. Mwana mbongo pe sangai. Ba mwana mbongo pe zamona. Lati sangai. So kipe na ngai tusa. Boye na boye. Mesaka na ngote ke o. Biso ba noko jen garso mwana. Naza boye. Naza penza fou amoureuse. Ya ser mwobo. Paske tan oza na ye. Ozo ba kake o aza mkolo. Tant aux anneaux, on a quoi à grande sœur. Ce que ma sœur Wana et Zara même Sony y a représenté dans la banine qui est le bas entre les bisous, tout ça va ventir, bisous, bisous, bah jeune, tous en moi, bah clic, on a pour le moment, bah c'est route à l'bengue sous la c'est route dans un langage de la bande de Koloba. Que bisous, pour être au-dessus de moi, bah tout le monde, bah clic, n'a bisous, y a pour le moment, bah c'est route à Wana de représenter, mais carbo et penza. Attends, on a sœur Mobo et la fête, n'a au linga coup, tout est bah chéro, langage n'a est toujours. Bah chéro, bah n'a mis panzi, bah mon équivalent à c'est route à Zanani. Aza mère nangai toka rasoni to lingate mais sauf que makamo ngenge za la mère soko soko ti nakati hein moyo bima ezate po bima fo so pe mwasi moko boya ba age na yo penza penza ko ou bien yo moko penza fo linga yango monike nzambe a imposa ka mobali bolingo biso basenza ma imposa biso bolingo te biso basenza ba lwa biso alobaka ka femme soyez soumise yonde ka nzamba ebisa ka biso mais na mibali nzamba alobaki mari aimez vos femmes. Marie aimez vos femmes. Femmes soyez soumises. Parce que nzambe ndenga saki mobali botaka mutu basali na mabele. Nzambe tanga saka mobali. Achaka bolingo na motema mobali te. Yango nzambe zo senga na mobali, mobali alinga mwasi na ye. Nzambe mwasi sa mobali ke linga mwasi na yo. Po ayebi botaka mobali ana motema moko, alingi awa, alingi awa, alingi awa, me motema kaka moko. Aza poligami. Me basi baka ba poligami te na utako mona, baza ba poligami te na utako mona. Na moni ki sete kan, na moni ki kaka na ko zape zape, na moni maman moko alobi ki non poligami fe koma legalize meme pa ya basi, basi pe bakoma ba poligam na ebite azo deception d'amour, na ebite pona nini ta mousou mon yokoli nenga mona ki mibali ba nyoko la rabasi ba lingara, na ebite, ezaki pourquoi na landre ki mwa mingite, na moni ki mwa eloko moko ya muke, ya ndenge wana mwana mobali alobi ki baso na mikolo ya toza kana biso ba fuwa mure na bango te eza bolingo eza na intérêt na ebika ko pesa nga sikoyo bango ba jeune ba pesa ka basi nzoto donc ba yaya wana abiba linga nzoto makasi bango basi ba yeba ke pona benda 1000 euros awa yali kamuna nzoto pona benda 500 yali kamuna nzoto kwa ba linga ka nzoto bango pe ba jeune ba pesa ka bango nzoto ali bango bafuta ka mbongo bozo vanda na ye, azo linga linga, azo linga lo, parce que alingi toke niko linga mwasi ya age na yo. Alingi kaka yo za la kaka na ye, ok linga mwasa age na yo te. Donc, ce n'est pas de l'amour. Eza profit. Eza ke mwasi o aza deja plus âgé que mobali, azo profite na mobali. Azo profite na nzoto na ye, mobali azo profite na mbongo ya nini, ya mwasi. Parce que abiba mba zaka, soki kako sengi, meme ya kudefa, ifa defa sa nini, apesa yo. Ata ya ko defa po efa se pelisa yo. Fa pesa yo ata ya ko defa, fa defa po. A pesa yo po petit pourcent sa nini, petit pourcent o kimati. Donc, yo na mne pse bino bande konanga ya basi, l'amour c'est le cœur. Tant mou mwana mobali mwa zolo bake, ce n'est pas de l'amour maman. Eza kaka ba profi, ozo profite ya mou wana. Abi maman ya mwono mwona kake, ata basi ne bazalaka awa, nakata mboka oyo, wana mwosi na omoko boe, bolingana makasi utika mwasi na wana kini yoza na poto tango kutena mwasi ulingi mwasi wana okoti libale pano zo vande pana ye tango zo vande pana ye ndako eza ya ye eza na kombo na ye makamunyoso yozo profite kaka na nini osa l'ekonomi osa la kisangala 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 ozo sa l'ekonomi ekonomi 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 ti okozo mbongo sa nini obengi si mwasi oya motema na yo motema mwasi na yo tika mwasi na yo linga kamingi okobengi sasa nini aya poto ya mwana mobali so yanga saa mwasi mabe akalukila rate po ya bike na lingina nga yote tozo vana na biso kaka anatanda ako hibi sa yongo buwete me ya de ya de ya de kwa babakari ya de simi kine trompe pa suki mobali azaka fuwa amura linga koko yba ki nono mwono mwete amure suki mobali azaka fuwa amure te weba ki alinga nga maza amure te mobali bongaka azala amoureux ya mwasi na ye. So mobali azala amoureux te ye baki mobali yo azala ye amoureux te. Ti mkola le lote bandolo bela kaka Mario oyo nani ayemba kale. Nani ayemba ngo luambo. Lelo makambo lobi makambo na lembie e. Lelo bitumba lobi koswa na na baye e. Na boyi kobe bisanzoto na manzaka na lembie e. Mario. Mama wana,
pas un mobile à moi la moquer. Yem t'aimez moi, Mario. Ako betengana zua ego. Ako betengana zua. Epa izua lokuta. Epa izua biloko. Akuta kingana yango. Likamu moke mosala koboma. Biloko yandako e na somba. Mama wana. Wazakana mobile à Mario. O luambo yembaka. Ayemba ngote. Alobat. Que Mario a zoubé tangana zoua, et pas ezoua ya lokuta, et pas ezoua ya mbongo, a pas de bloko nanga yanda kupo, et loko mouta mouné li pasite, ayo ke la kango mawate, po a mouné li ango pasite. Alors bandeko basi, bandeko ya basi, bandeko. Banda mi bali bango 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 bazolo ba, ke mouna, a ba ser wana, bango mou balinga, bisolbi, mama, déjà biso to aba batu to zana respo, mouna peza ki oaza ser, o mouna ke ser wana 50 ans, nana 40 ans, ke linga yende ngeni. Il faut se rabanda yo, pour bon limo sa nini, et kota, ser ne fa banda yo. So se rabanda yo, pe malamoko, ok yo sa lini. Donc, lelo o ko lela, e ko bando se la karake, na vande ki na mobali yo yo, et to vande ki na ye, et to vande ki na ye, a vande ki na ndaku nanga, a liye ki asa ki boy. Mama, il faut ko zo ma yele. Moutu yo moko fosa na conscience. Et puis, bana mi bali wana, bazaka fidelte. Bazaka fidelte, aza, aza na yo grande soeur. Azo linga baninga age na ye. Yo grande sœur na yo zana nandako. Ye azo linga baninga age na ye. Tango linga baninga age na ye. Soba solo solo haba arba a. Wana seruta. Eh wana grande. Eh wana mère. Wana gana bala mère. Wana kenoy. Ata kutu famina gaba olinga te. Yo as famina gaba olinga gana bala mère. Wana nako bala pete. A mokolo. Le jour d'aujourd'hui. Namo kili ya lelo. Nenge komi. Te foko zama yele. Namo kili nenge komi. Mokili ya réseaux sociaux ou. Nenge komi. Basi yo baza konginga, bana basi bako botama, tongo midi pokwa. Ba jeune fi bazo taka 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 boy. Siko yo mbali mwa zana e jeune, ana 40 ans, aki vana mwa mwa na 50 ans, ye baka ke azo lela yo. Soko fungoli maile teka azo lela yo, antoka na hebite. Ye baka ke muto azo lela yo. Oli ngoli ngata azo lela yo kaka. Oko sala zuwa toko lemba. Mwa mbali ya lobi mama, ato zana sero na omo obobo zarane, o zana sheri na yo. Sheri na yo fwa zala. Chérif Azala. Abiolobe ki loko mungu abiolobe ki mwase waza mkolo ata za nzoto miki. Nzote muna na akaka ki waza mangu di taba mubange. Nzote mangu di yeba na akaka. Po soki bazi mwana mungu ya 20 ans. Ba telemisi. Bazi mwana mungu ya 30 ans. Diferansi wazala kaka. Diferansi nzoto ezala kaka. Ata mwase mungu waza mnene. Nenge makisa zaka mnene. Bo mwani makisi bondowe. Tango waza mnene. Makisi na pesi yombote. Tango zaka munene maxi alilote maxi zaka munene soko che maxi zaka munene ozu suko na muninga moya teata nzoto mikie tango otala ka bilongi na bango otala ka ke oza munene maza jeune par rapport ya oya nzoto mikie eloko bato nzoto mikie ba commencer erreur aka seloko oza nzoto mikie bato ba mona mo amuke tete mangu dia mona naka elongi ya mangu dia kuma ngelo atoza elongi ya mangu dia mona ka ke oyo aza mangu dia ato che 40 kusha poudre le vune ki mangu de mona ka oyo aza mangu de bongo so poudre banis ko kita mis bani ko lexa ya ngumu komo ka oyo aza mangu de ta ye ko sa rape mutu te non to zuka exemple ka maxita mazaka munene uzuka maxita mazaka munene uzina de komo ate ya tanzoto mike o tele longa maxo bite aza na no jeune o deja sa nini a keluki par rapport ya oyo donc soko za posa mobali mobami bali ya mobali ya nkola na yo bazali zala na mobali yo za bozane a peu près âge moko ale ko yata na 2 ans ata 2 ans poso ko le kata na 2 ans makambo na mona pa d'âge ya makwa mama mindele za makambo na biso te ata ku ato zo mwana mboka to zo vanda soko tali pata na ba TikTok mona batu ba ose kana batu ba zo se ka president ya mboka na nani na mwasi na yo president mboka mona ba ose kana mwasi bazo cha mwasi na ke bota la ye habala mama na ye toza ba bantu la mona pa d'âge za makambo mindele biso makambo age za très important parce que na Congo kuna soko za na 50 ans ozo mobali moya 40 tche na ndako famille nani akolinga ngo nani akolinga bakolo mwana nani bango moko bakoya bokoza liba moko bolinga ko batama po ba mama ya mwana nasoko azoko ba eh nini oyo koloka te ozoloka mwana na ngai mama oyo likamuni na mwana nga ba bolinga wana mingi mingi zakane ya kubomba na ya kubatama mama mwa ba nini ozoloka mwana nga to likamuni pa biso ba bantu likambwa mona pa da jone zate
bolingo za langa na ash zamba saka liboso adam nebike mama bolinga te ya wala sani nango na wala kiselo kote na baka vérité la vérité blesse vérité e blesse na nango mais ezaka ka vérité vérité ezaka ka vérité parce que au revoir na mo mbali mo boyo za na 50 mo mbali za na 40 lobi lobi mo kola ko kende ko tala bolimone ya solo solo lobi lobi ce qui moi c'est que na Turquie aye moi c'est que na Grèce aye toi est que na Congo moi c'est na ya ye tango ko kende yu muto kolela o ko bande milolo na milelo en tout cas mibali yo mibali baza mabe mibali baza mabe te zo mo bali ya age na yo ya kola na yo o za na 50 ans zo mbola na 55 ans zo mbola na 60 ans kola na yo yango wana. Vous en avez 50 ans, vous avez 45 ans. Vous avez 45 ans. Même si vous avez 45 ans, vous avez 45 ans. Papa a 45 ans, ma maman a 53 ans. Vous avez 45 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 ans. Oye kome maolo bina kolela. Bolingo moko boye ki boza mo sambali po bo bimata na miso abadu. Soko zana ba frères et sœurs ozo ka soni. Bande kono mibali ba yo ka soni. So zana bande kono mibali zaza. Aj mo kona ba garçon na mona ka. Yezo salo soni. Don ilo kona luko zana place nango. Ya mke na kolo belaka likambu ya. Ya aj. Na katia bolingo. Eza important. Eza important. Aj na katia bolingo za important. Eza lo kwa osakana. Eza vraiment important. Toko sa nagalibo mate. Aje zan important na katia bolingo. Basi tonu na kanoki. Biso basi tonu na kanoki. Soki osaka ka o mwasi wana 50 ans. Mobala na 45 ans. Okomi mama mo bimba ipa ya mobali. Oh, soko zan na 55 ans. Wana mobali na 60 ans. Mobali na 60 ans. Ako lingo normal. Ayibika ke o aza petite soeur aza leki nanga. Me ipa ya jane. Okomi mangudi peza ya mangudi. Ifa ke doko ka muninga ya aje na ye. Babela wa mwana wa mtu amfuate leja oya bwina biki bolinga ngo te kaka ya nina ngo bolinga ki paka na ngote ekipa ka nzota mukolo mwana ki nzota mukolo eno na kadisho mu kenzote za kununa nzota ya jeune na pesi na example soko zuka mwana moko ya 20 ans ozina mwana mwa 30 ans au tele misi bango ko mwana deja ki baza deja na difference ya nzoto ndenge ezali lo mwana ka kete oaza mwana mke oaza mukolo okomona ato zeki na libala ato kabwana mobali ko banda te kina badulinga ko ba jeune non mikolo pe ya age na yo baza na bango ko so bango baza kaka oya ko silika bolika mbute ata lelo silika lo pito sa nini to yo kana ka mokili esa na mande mwana miko silika te po yo ki makambo oyo eza ya bien vous connaîtrez la vérité et la vérité vous rendra libre ou la vérité vous affranchira ne baba bon en français na le bien les arandenge mwana. Vérité soit kakaka. Mais le kamomoko linga e soyo, mais ko linga te okota na mbeba moko boye. O bati. Parce que, ba ajte mou pousa naka, motema ya mouto koma ako lemba. Motema linga sou ba shok te. Motema koma ako lemba. Motema tango zeki na 40 ans. Nata ko mina 50 ans, nata ko mina 60 ans eza sou ne mouto. Pourquoi ba twasa ba crise cardiaque? Parce que ou mouna le kamomoko boye petio na motema. Au coquin en côté, mon amour t'a piqué crise. T'as mon somme t'as AVC. Pour le camoufler bêté dans mon thème, mon t'as coquille camboanaté. A cam, au canis c'est tellement, mon c'est ça mon t'es catané. Et t'as mon le rappel na âge. Âge, puis baso ma question comme na âge. Bambou le comment qui est baso piqué ça. Mon amour t'as bien, comme il y a sous basse sucre belleté. Que ce qu'on a comme la massa, comme la sous massa la mignité. Banda ko sa ma camouille surtout banda ko doser ko doser. Hein? Comme la soma sangibelete, comme la basucre mingite, comme la boete, comme la mingite, na boutou koliate, si ça colle na ba 19h, pourquoi? Et ça la rapport na santé, pour na bien-être na biso, pour na santé na biso, pour na combattre la santé, même na rapport sexuel. Mouto a sa coli, mais tu pas que tu non. Ce que tu que na semaine, ou ça la kaba rapport sexuel 5 fois, maintenant kiti sa yango, kiti sa on a 3 fois. Kiti sa, pour na nini, pour mboula et se keyi. Yabo mwana kamibali mwususu, azana mwasi na mbetu, akufili kolwa mwasi, pona nini, pe mawana. Ta mwususa lingina tongo, midi poko. Omwana sekina tongo, asenina midi tongo, asana poko boye. Moteme kata na kate motema, e kata ni, souffle kumara mukie, mem pona kubota. Mwasi deja na ba aja ba 45 ans, kubote kuma ka riske. Kubote kuma riske, pona kupusa mwana.
et comme un risque âge est très important mon faut ça ma cambo âge na yo est important il faut que ça la ma cambo âge le but était oh non ça la pesa est âge nanga oh non ça la est ma âge nanga t est vraiment important bande quoi. Voilà, on a tout partagé dans le bino yango wana. Bon, continuez toujours à commenter, commentaire ne bouchera. Ceux qui ont commenté, mais pouf, na bloqué yon bala moko. Ce qu'on a commenté, mon cousin a remarqué, au salon, on a malam, mais ce qu'on a ma finga, ou yon a fini na bloqué au cas bala moko. Voilà, qu'on yon commenté, le bala mona, te soka na moni, tout de suite, na bloqué yon. Alors, bande de consos, c'est pile na émission, on s'en a partagé. Partagez la bande de Koumoussou, ne vous partagez la bande de mission à Batou, vous partagez rapé Oyanga. Parce que vous avez souvent été de gauche de mon émission, vous êtes tindé la main, malgré la talent à la main pété. Mais vous avez payé la main, vous partagez. Si vous avez un combat à l'Iboso, s'abonner à Eliane TV. Si vous avez s'abonner, activez la cloche à notification pour que vous soyez notifié à chaque fois émission SK et que vous avez la chaîne à Bissot. Donc vous pouvez s'abonner à ma téléphone. Pour le numéro de téléphone 06 15 31 69 90. Bonne journée na bino nyoso tout. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki. Tata nzamba kalusaku muna. Nzamba nubeshane bana betu monso. Je fais de gros bisous. Bonne journée. Bye bye.